Bamusicien tout ya Congo baza bakoa bawewa, bazalaka sur mpo Koffi azali référence ya bamusicien congolais, c'est Koffi. Na Afrique, soki na Europe babi batanga 5 musiciens africains, batanga Koffi, batanga Koffi, parce que baotala batitre oyo Koffi aza nango. Ye nde motu afongola Bercy. Po to bamo Bercy, po toyeba Bercy, Koffi nde afongola Bercy. Africain liboso abeta na Bercy, c'est Koffi Olomide. Soki na Asie baoluka meilleur artiste africain de la décennie, baotanga Koffi. Mama wa taifa ejikati. En tout cas, mama si akoyemba, soki obi chemin de la vie, oyemba chemin de la vie, soki aspirine, oyemba aspirine. Moto lokola mama si, vraiment, to epai tozonga epai ese mpe moto kotunaki aoyemba nini. Fan vraiment ya Koffi, po ata kutu afan na Koffi te, moto lokola mama si, yo kotuna oyemba nzembo nini, oyemba nini. Moto aza na baréférence boye, mama aza na baréférence, komo moto kotuna akoyemba nini, na idée nini, na boule nini, na motema nini, na makanisi nini. Mama wa taifa ejikati. Toza na moment ya hippodrome de Vincennes, mais nga so moto aleki alobi nga na yo sa droit de réponse. Wa mpena Kofifi, Kofi bobanga no te, nga Landry. Mais nga mpe naza na bamessage mosusu kosala mpe nga ke Landry ndenge bazwataki ozoloba te. Message ezali bafani bokomelaka biso: Landry, ozoatake, bafingi mama na yo, mama si bafingi papa na yo, ozoloba te. Obengela mpe biso, oyesa mpe biso yango te. Me ndenge nini ezalaka ya moko nebaka te ya moko na babalukeli so biso bien te na mokili ya lelo nde na internet? So moto a double tranchant abima na mpwasa. Mama wa taifa ejikati. Bonjour, bonsoir, napesi bino mbote, bakofifi, bakofiete, basindi love, basindi, basindi file, bakofiker, tous les kofi, tous les kofiettes, esika boali, mbote na bino, Nzambe azala na bino. En tout cas, depuis napesi merci na Ede Bio Beauté. Po oza problème ya nduta, oza problème ya loto, oza problème ya makwanza, oza problème ya peau, en tout cas na Ede Bio Beauté solution yali. En tout cas, solution vraiment ezali. O mabiata oyo nduta esala lokola baterase ya Bokasa, awa na Ede Bio Beauté, en tout cas bandeko, solution. Oyo libumu esala ndenge nini, libumu oyo, libumu ya monene, en tout cas na Ede Bio Beauté libumu ezozonga ndenge eyalaki. Vraiment, oyo taille, po libumu mpe ebebisaka bataille ya bandeko. Okosepela taille bien, mais tellement oza libumu, taille ebebi, mwasi to mobali, en tout cas bataka bominene, boya na Ede Bio Beauté. Donc numéro eza wana, soki obengi olivre, soki otaka olivre comme ya te quoi. Napesi bino mbote ya Kofi, Kofiete nayekino. Tobosana te, toza na concert le 8 mars na Luanda. Bana Ngola, bana Wiji, bana Kampala, bana Kamfufu, bana ya Kabinda, nabengi nyonso toya concert ya le 8 mars. Bamama nyonso bota ba deux panes, bota barobe, bota bajupe ya maputa, boya vraiment tosepela elongo na mama si. Mama si abaki tellement année passé asepesaki bacongolais ya Braza, abi année 2025 oyo asepesa bangolais. Congolais akaka na ngolais, congolais akaka na ngolais. Bandeko, tokutana wana, ezala bien, tokonsome bela na bokasi ya Laurent Sokoko. Tozozala na Angola, bana ya Angola, bana Luanda, Gerta badiamant, en tout cas nabengi bino nyonso boya. Bana ya Angola, bana Wiji, Wiji so Wiji, baprovince nyonso ya Angola, Kabinda, bato ya Soyo, bato ya boya, boya vraiment na Luanda, tosepela grave. No tosepela bongo te, toyaki kozwa dose ya sentiment avant goût ya hippodrome de Vincennes na Luanda le 8 mars. Vraiment bakofi, bakofi ete bakaka Luanda, basindi fil, basindi love, en tout cas bakofi ker, boya vraiment ebele na Luanda. Concert eza ya kitoko, ya monene, place wana, en tout cas ekozala bien. Merci na Laurent Sokoko, merci ya bakofi, bakofi ete baza na Luanda. Nayebi ke na confiance ya bakofi, Kofi oyo baza na Luanda, mwa temps mingi bamoni Kofi te, bazwi Kofi te, boya vraiment ebele koconsommer déjà avant goût ya hippodrome de Vincennes. Et toza na concert monene, biso toyebi, le 19 juillet 2025 oyo, hippodrome de Vincennes. Tozoyoka ndenge bandeko mosusu bazosala ba live, bazoloba ke mama si aoyemba ndenge nini, aoyemba nini. Mais mama si aoyemba mon bonheur, aoyemba l'amour n'existe pas, akoyemba nzembo lokola verticalement, aza nzembo lokola Ikia, aza nzembo lokola étoile d'état, akoyemba cheval, akoyemba molunge, akoyemba s'il te plaît, banzembo, akoyemba nzembo lokola université, akoyemba kukulu, toyemba boutique, to banzembo ya kitoko, banzembo lokola basymposium, banzembo ya kitoko eli, toyemba balindri, toyemba baboulevard, boulevard, akoma boulevard. Nayebi ke bino bozala boulevard na bandenge moko boye, mais boulevard kaka quoi. En tout cas, mama si akoyemba soki obi chemin de la vie, oyemba chemin de la vie, soki aspirine, oyemba aspirine. Moto lokola mama si vraiment to epai tozonga epai ese mpe moto kotunaki aoyemba nini. Fan vraiment ya Kofi, po ata moto afan na Kofi te, moto lokola mama si yo kotuna oyemba nzembo nini, oyemba nini, moto aza na baréférence boye. Mama aza na baréférence, komo moto kotuna akoyemba nini, na idée nini, na boule nini, na motema nini, na makanisi nini, po tuna question mama si akoyemba nini. Non, toza na banzembo, mama si na nzembo te, baza na banzembo ya koyemba eza ebele. Mobali ne Kofi Olomide, patron musique ya Congo, patron quartier te, akoma banzembo, ayemba banzembo, arrangea banzembo. Soki supu boyemba supu, so ninel boyoka ninel, mama si ayembaka nzembo nyonso. Asala chante Rihanna, ayemba Rihanna wapi, Celine John wana aparlola yango, ayemba Madilu, ayemba ve beaucoup. Est ce que lelo bokotuna mama si oyemba nzembo nini? Est ce que eza mpena normal? Eloko aloba ya te, okoyeka live bino mosusu bokoloba yango teke akoyemba nini. Non, akoyemba nzembo oyo biso nga na bino toyebi. Yo mama si akoyemba, ngai na oyesa bino kaka boye. Mutu oyo aza besoin nzembo bayemba, bokoma ngo na bacommentaire, bokoma na bacommentaire, po déjà parce que déjà choix ya habillement ke pembe pembe akomi place ya hippodrome. Yango ezali ezali place moko ya monene mingi. Banda Michael Jackson abeta kuna, moto mosusu abeta yango aza te. Kofi moto azobeta yango. En tout cas, idée mpe ya pembe eza bien, lokola baangelu. En tout cas, pembe pembe, hippodrome de Vincennes. Yo nani oboya hippodrome de Vincennes? Yo nani oboya hippodrome de Vincennes? Lokola mpenza pembe pembe, toyoka baaspirine, bafuta jalon, bal'homme de la rue, bangobila, baesclave, toyoka banzembo lokola bakukulu, toyoka baélégance, toyoka baégérie, toyoka balindaliki, toyoka bachernobyl, toyoka babodabodak, toyoka banzembo lokola badésespoir, baninel, basupu, balove missing, basans anesthésie, banon assistance, badésespoir, baclasse tendresse, bambabola, bacivilisé, bazéro faute. Toza banzembo tellement ebele. Kofi aza na banzembo ebele oyo bino bosenga, bokozwa ezalaka ya Kofi, bokoyokama. Aza Nzambe ya musique ya Congo. Biso towelelaka te. Tokoki affaire bavoice ebimi awa oyo basala complot mpona Kofi Olomide baétouffe hippodrome. Kofi, Kofiete, bozala kimia, bolanda makambo wana te. Eza kaka ke mpo eza Kofi nyokana ti bato Kofi akeli, bato Kofi acréé, bato Kofi asali, afaçonné, abimisi na mokili, bakoki koétouffe Kofi? Ntango aza na voix mpena, soki alobi nde mama Kofi ekomi étouffé. Moto yango nani? Hippodrome yango wana ekoti bato retraite ya 3 mois. Ngai nayebi bato bakenda baretraite ya ba 3 jours na baéglise, mais moto mpenza asali mpenza choix akima retraite ya 3 mois. Mais allez-y comprendre, faut comprendre que moto wana akoka su te. Aluki na bafaçon tout abebisa image ya Kofi. Akoki te lelo oyo akoti retraite ya 3 mois. Yo si omona na musique ya Congo moto akende retraite. Koffi azali patron ya musique ya Congo. Koffi azali meilleur artiste africain de la décennie. Koffi Olomide. Ato baka meilleur artiste africain de la décennie. Afrique moko te ke oh, Afrique ya parti balobaka anglais to français te. Afrique mobimba. Afrique mobimba meilleur artiste africain de la décennie c'est Koffi. Aza na 26 albums à succès. Na Congo kobanda na bango babanda ndule. Ba vie ya Koffi ti lelo moto moko te aza na 10 albums. Koffi aza na 26 albums ebetaka ti lelo. Na Congo ko Koffi lokola président Fatshi na monde ya musique. Bango tout ba wewa. Ba musiciens tout ya Congo baza bango ba wewa. Bazaka sûr po Koffi azali. Référence ya ba musiciens congolais c'est Koffi. Na Afrique soki ba soki ba, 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 ba na Europe ba biba tanga 5 musiciens africains batanga Koffi. Batanga Koffi. Parce que batala ba titre Koffi azala yango. Ye nde mutu afongola Bercy. Poto ba mot Bercy, poto ba Bercy. Koffi nde afongola Bercy. Africain liboso abeta na Bercy c'est Koffi Olomide. Soki na Asie baoluka meilleur artiste africain de la décennie batanga Koffi. Baoluka eh, na, na Afrique leader oyo aza mission aza ba album ebele batanga Koffi. Preuve en est abima 16e musicien le plus écouté du monde. Na monde entier, Koffi abimi 16e musicien. Sikoyo na bamboka okuta ba musicien mona mboka mboka wa Congo toza na 2000 musiciens. Oke Brazza oke Angola sikoyo monde entier Koffi Olomide aza 16e musicien le plus écouté du monde. Koffi azalaka na Congo. Aza congolais moko Koffi. Aza même liboso Bob Marley. Bobanga Koffi ko. Bobanga Koffi. 26 albums à succès. Ebetaka ti lelo. Moto afasona bato bakoma bato eza Koffi. Na Congo, na mboka Congo moko te aleki Koffi. Moko te akoka na Koffi. Alors bobanga te ke oh, voice wana babimisi ba enregistraki moto wana alobi ke eh, baluka baboma atata Koffi moko te. Ebandaki ya bake na hippodrome ke bafilme ke concert ozala te. Oyo eza makiona. Mopao apesi date. Heure apesi date oyo te eza festival. Echanger ekomi te babomaka tata Koffi non. Koffi aza Koffi. Koffi aza Koffi. Koffi azali lokola mabele oyo esimbi bandako ya miziki ya Congo. Koffi Koffi alokola ndako ya courant esika osimbi eza te. Kitoko ya Koffi ya miziki eza lokola eh, nzete liboso na nsima eyebanaka te. Koffi Nzambe. Koffi aza Nzambe ya miziki ya Congo. Koffifi Koffiette bobima na vie na nga. Ngai nde naza boye bokoyaka te bolobaki yo landa fingaka bato nga afingaka te nga nde akosala ba droit de réponse soki réponse yali kosala nga moto kwa nga landri boye posa ba numero na nga ya telefone ba numero ezali toza bato oyo toyebani boye te mais Koffi Olomide nde asangisi biso bafani nyonso tokomi yoka bana na ye ya papa mama ya mama biso so bana na ye c'est un problème ndenge ndeko na yo banimero yali tosololaka mpe en dehors ya balive tosololaka mpe tobengana ate landry kote oyo ekoki yango boye mpo ya nini et puis avant mpe oreproche nga fo tala ke landry aza droit de réponse ça veut dire ke avant landry aleka boye seke émission moko esalamaki oyo ezalaki contre papa na papa papa la papa na landry mama landry nde landry asa droit de réponse bino bokosala nga émission te bolakisa nga nini koloba non non nga naza na posa soki likambo yali bo reproche nga mais noki kosala nga émission bien te to tata mo mama moko toyinana mpo na nini nga na na conflit na motu te nga na na conflit na motu te nga na conflit na motu te donc ça veut dire que live nyonso naza na droit ya komata mpe ya kosala intervention. Mpo ndeke ma Sylvie Mode alobelaka Koffi bien na mama si. Jika na chaîne na ye nakendaka nasala émission mpo alobelaka Koffi na mama si bien. Mpo nakenda mpe basara tola te. Alobelaka Koffi te. Mpo nakendaka mpa libandi wana Charlie Prince te. Alobelaka Koffi te. Mokusi wa Mike Lokamba. Nga nakamba na Mike Lokamba te, mokusi ya Mike Lokamba na mpo nakendaka mpa na ye te. Po alobela Koffi te. Demeure wana aza mongol wana aza eteni ya Demeure. Po nakenda pa Demeure te. Po alobelaka Koffi te. Na mata pa la diva, po nakenda diva olobelaka Koffi. Na mata pa Vivi Naturel pa yabike, pa Vivi Naturel na mata soki rando ezali. Ela popoli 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 bato. Na leki. Soki inspecteur osala live, je suis obligé temps ezali na mati live wana na intervenir po inspecteur alobelaka Koffi toujours bobeti bobeti oui les jeunes ekuta yoka ndako na nga nakendaka pamba pamba chaîne na biso ndenge chaîne oyo ezali malgré baza na patron chaîne bango baza na patron chaîne na bango Koffi asala yango caméra te micro te bandima osalela Koffi sans intérêt sans un franc mais déjà bazwaka ata un franc te basala yango na amour na bolingo mais so moto akozala abungi mais reproche ezala e bosali biso émission mpona kodenigre biso sikoyo bato oyo baza bato ya Koffi te bato bayo kofinga Koffi na mamasi e bamoni biloko ya boye ke bino bato ya Koffi mosusu bosali biloko ya boye seke boexpose biso boexpose biso bikobi mutsopi ere asalaka atinaka bato basala baemission bafinga Koffi na mamasi omonaka te omonaka te toza na moment ya hippodrome de Vincennes mais nga so moto aleki alobi nga na yo sa droit de réponse wapena Koffi Koffi bobanga na note nga Landry mais nga mpe naza na bamessage mosusu bosala mpe nga ke Landry ndenge bazo atake ozoloba te message ezali bafani bokomelaka biso Landry ozo atake Landry bafingi mama na yo mama si bafingi papa na yo ozoloba te obengela mpe biso oyesala mpe biso yango te me ndenge nini ezalaka ya moko ebaka te ya moko na babalukeli biso biso bien te na mokili ya lelo nde na internet so moto a double tranchant abima na mpwasa lelo nde eza boye ko soki olobelaka Koffi ozalaka mama Koffi soki bamonaki olobi eh, na kabi kobi foto ebima voice ebima video ebima oyo bosala biso biloko ya boye bozo décourager bato basala Koffi mosala masi te to ndeni mosala moko esokaka elongi te bokozaka biso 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 riskaka bavi makasi biso bibila biso bafasi biso biso oteka bafasi te bino kosala balive to bilongi ezomonana te bino bilongi te bino biso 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 ya bino te. On est en famille, toza famille, oza famille tchatcho. Totika ba ba pic ya ba rando na internet, eza kitoko te. Makambo wana eza makambo ya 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 empire du mal. Nde bafinganaka lelo ilobo soki irobo afingi oyo kuna oyo kuna afingi ye wana makambo na bango makambo na biso te. Tozala bomoko, tozala focus na hippodrome de Vincennes. Soki boza bolingi baya Koffi ya solo, boba besoin hippodrome ye tekama, tozala promotion kitoko. So likambo ya li ya ndeko no moni ya ndeko no mabe. Sala reproche. Osala émission te. Aza vraiment totalement aza vraiment totalement déçu. Vraiment na déçu. Na onga na yoki ndenge Koffi Koffi te bosali biso émission. Aza direct. Soki mutu moko aza na preuve ke bato ya Koffi baza Kisasa eh, basolaka na bato na camp mosusu bayokana na Koffi te obimisa yango otaka mpe komwa moto yango otaka mpe komwa moto yango biso toza besoin tozala bomoko bomoko nazokaki ide moko jika abimisaki ke na le 8 mars awa bamama nyonso babelaka Koffi Olomide fo kosala live moko ya bien eza bien banyonso balobelaka mama si bamama nyonso bamama nyonso badefana mama si lokola ye moko jika totie mama Meli Melo ma Black Face totie mama mama Sylvie Mode totie Vive Naturel totie la Diva totie Bobeti Mboyo. Eh, totie basi babelaka Kofi, bamama Ziza badefendaka mama si ezala bien. Bato bakotala o oh, ide nini bamama basali oyo, oyo bato mosusu basali yango te. Ekosala mpe ke ntango mosusu mama mosusu mpe azala besoin asomba biya hippodrome te, mais emotive motu mosusu mpe asombi biya hippodrome de Vincennes. Apasa barando ya pampamba ezanga ntina. Biso to besoin mosala nde esalama ya promotion. Soki mwa reproche eyali, benga biso na sala biso reproche, mais ya kosala yango live boye, yango eza malamu te. Nge eswi nga yo naye koloba nde nalobi sikoyo boye, nasanti sikoyo bien. Et puis ezala mpe te ke non, boluka botia biso na baconflit. Biso ozala na Kisasa te, biso ozalaka biso bien. Oza besoin, ah, jika intervenir, Bobet intervenir, biso osolaka, biso ozalaka bien. Likambo si okoloba yango boye, jika monaka tanso Landri, moto alobi tanso Landri te. Voilà, en tout cas, napesi bino so mbote, nalingi bino mingi. Papa Ange Sage, napesi mbote. Ngana na matanga nakufelaki noko, mais noko alimbisaka, osaka baémission mpo na buku mpe atie nga te. Donc bakofi kofi ye te, nasengi bino merci mingi. En tout cas, toconsommer promotion na biso, tosala promotion kitoko, totekisa babillet, billet, billet vraiment etekama, billet etekama, billet etekama, billet vraiment etekama. Tosala effort ke billet vraiment etekama. Mpona billet, tosala mpe billet etekama. Totika baranda pampamba ezanga motu na makolo. Tosala, todefendre mama si vrai. Totika kosala kwaki, tobimisa baninga mosusu faux, biso vrai, to biso vrai, baninga mosusu faux te. Bongo eza malamu te. Et puis toza mpe na respect ya bato badefendre ya Kofi Olomide. Moto kwa directeur Edi Diora aza directeur ya Kofi Olomide. Otika manquer ba respect, s'il vous plaît. Ba live biso obundisaka Kofi Olomide, otika kodécourager biso ke bino lobi bofinga mosusu batraître, baingrat, boye na boye te. Boye eza malamu te. Ere nano motu mabe na ye bomoni yango te, botia na rin mabe te. Bato oyo babetiza, babetiza, balonga pembe na Kofi, bango nde babe baingrat, bango nde. Mais oyo baza nano na Kofi kati ya mitema bango, oyebi te ndeni bango kaka bato mabe ezalaka te. Soki nana aza vrai, naza faux. Donc se baso mokili baza bafaux te. Moto kaka mama si bane oyo asali na Quartier Latin na déjà sango na musique ya Congo, orchestre yango. Ça veut dire que bato mosusu, bato malamu bazalaka, ya mabe mpe bazalaka. C'est ça. En tout cas, nga napesi bino mbote esika boali. Nzambe azala na bino. Mikolo mabanga nde naboyi nanga mpenza, nde naboyi mabanga ape na matanga, mabanga mpenza naboyi. Mais napesa papa Ange Sage mbote ebele. Boza bien na nguya Nkolo. Wana tomonani, tokutana kaka bato ya Lwanda ye Laurent Soko, napesi ye mbote. Tokutana biso nyonso na concert le 8 mars na Angola, na Lwanda. To bato tu ya Lwanda bazala wana ebele. Et puis na biso susu te, mama Rifa na Londres, grande dame, napesi mbote esika ali. Napesi so mbote na ekoki. Merci beaucoup en tout cas, Mande, merci.